Moi, ma maman combattante, ma tata combattante, ma maman combattante, ma tata combattante, excusez-moi. Na pesi dino mbote lisusu na tonu na isengo lisusu pona kopesa dino ba mesaj koyo. Na za kotinde la dino lisusu. Na yoki, na zeli, na zwi ba kesyo mituna, gos kwa tirenyo mkolo nini, kola suka, nini ne bandi boye, nini ne sali boye. Me, ikamuyo so tifo iza la pena stand-by. O stand-by e koki. Siko yo stand-by e koki, na sali ni na bengi bino. Na bengi bino lisusu na renyo. Ya le 5 me. Wapi, na dni de la couronne numéro 12. Na 14 ya registre. Boya e pele. Boya ko yeba, ambongo ko pesaka. Ba kotizasyon to salaka. E shika ni ne kendeke. Peli kamonine ko sale bako na mbongo wana. Yango na nga na bengi dino lisusu. Nga mama ko mata da ye lisusu. Na eko benga bino lisusu. Boya e bele. Bao ya Holland. Bao ya Allemagne. Bao ya France. Bao ya Angleterre. Bisika nyo se pa i bozali. Seki bo ebi ke bozana pose ke mboka e bonga. Ba biso to lalite. Toti ki pete, toza ko kote li kamuna bisho. Nenye to bandaki, to koma na ona suka. Me to koma na ona suka, bato mbalete. To ko koma na ona suka, biso nyo sotu. Mosapi moko, e suko la ke lambate. Ifo misapi nyo sotu, zomi e sangana. Komise nike lamba bien, e komise ango pembe. Na bengi bino la tata, ba mama bande, ko boya, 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 boya. Boya ko yeba, suite, ya mbongo, e oye vino ko pesi. Pe monta nenge nine komi opoko ningi boyeba boya boyeba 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 boya ingeta merci mbote bandeko balandi vraiment mbote mingi na kombo ya bandeko nyonso na kombo ya 8 000 plus de 8 millions de morts na kombo ya balumumba ya basimoki mbangu ya bakipa mvita na kwa bandeko nyonso vraiment esengo mingi toto na ngoya lelo pona troisième réunion auto sengi à appel de fonds auto bandai ko lancer tishikoyo que vite ba tebele ba tiene ni mama lobby et beli ba soko mitu na mbongo za ndenge ni to ko mwa tozana kosa ko pesa ya moto ben simino lisu sur le 5 mai na avenue de la couronne en 1050 na za sire mutu pe o ayibi ma tongé bien la couronne et quand on a venu trône donc ça toujours pembe ni après trône za la couronne na 1050 a on a XL donc boya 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 na réunion ba na 14h juste vraiment à 16h juste et photo kata donc to ya to mi ma auto za na yango o pe si auto pe ça qui to connait au pe ça boya pe ko mona ba mona na au pe ça qui boya ba pe place nini mona mi za li ko za la bon mona au pe na mi si po ya li mona na mi za ko pe ça pour la poussou mambo quand la vie nous a la poussée à la libération nous a la poussée à l'impérium na yango volonté à bisonion sosangisi tokwa kotonga et longa wana toko bengana banguna o bazali na kati ya mboka na biso na za si ba aventure nyo soya ko lekala mboka Congo lelo yo mutu nyo soya na esengo na ngata mokete ba montre ba ba miyibi bazo ba kala miyibi ba ngona ba ngona ba kala mabele ba sachet ba criminel bazo ba kala mabizelo na ba zelo mais biso o etenga mi auto funga ma biso biso o de yo pour la pour ça changement mboka na biso biso o tana pour ça peuple balia biso o tana pour ça to mboka na biso ya chika na papa Etienne Tshisekedi na yango bo bengele mbi bino nyonso tu bwana les 5 awa na Bruxelles o tana mboka nini o ayebi na ba province nyonso asiko o zoba mbongo epa ya bato ba onos bwana ba mbongo wana pour na yeti to chango place moko eyebana et puis mon amoutou a ma réponse et pas une nuance aussi ba mbongo ya bato pour na ngonga oyo na la sire bana réunion na bise le kaki tishiko yo mbongo o ko pesa ki bo ko mona yango to la ksabino yango ensuite mbongo o ko ya nango e ko kota bo ba pe nombre o za na mbongo to ko koma nango do na yango bande ko na ngai to za na mutema bolamu to lemba bitumba te to ba ki o za li révolution et ça lui na nengue par exemple ya bat mususu te o ayi bien formation te o za la possibilité internet vraiment pardon mingi ça la sms ça na nengue na yo
panza yango ko moto nyonso azala au courant asila ko yeba eloko nyonso eza koleka na kati ya mboka Bisel oyo ko bongisa mboka na biso Kinshasa na yango vraiment na nyonso na lobby ingeta Tshisekedi oyo Tshisekedi victoire to kolonga les chefs d'hier oyo tshilano le bosso to kolonga mitumbana merci beaucoup ingeta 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 ingeta.